Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimés, tozu ba Bible na biso na livre ya 1 Samuel chapitre 18 verset 1 jusqu'à 4. 1 Samuel chapitre 18 verset 1 jusqu'à 4. La Bible déclare: David avait achevé de parler à Saül. Et dès lors, l'âme de Jonathan fut attachée à l'âme de David. Et Jonathan l'aima comme son âme. Ce même jour, Saül retint David et ne le laissa pas retourner dans la maison de son père. Jonathan fit alliance avec David parce qu'il l'aimait comme son âme. Il ôta le manteau qu'il portait pour le donner à David. Et il lui donna ses vêtements, même son épée, son arc et sa ceinture. Parole du Seigneur. Totangi na livre 1 Samuel chapitre 18, verset 1 jusqu'à 4. Bien-aimé, awa totangi histoire ya roi Saül, Jonathan le prince, na David, oya koma ki mokonzi. Bible lobina biso ete Saül azalaki roi na kati ya Israël, Jonathan azalaki prince, mais ezalaki na jour moko, David ayaki ko se présenter devant Saül. David ayaki parce que Saül a convoqué qui est. David ayaki parce que Saül a louka ki amona David, aya na présence na ye. A tout na yeba mituna, ayeba identité à David. David azali oyo abundisa ki Goliath pe a remporta ki victoire. David azalaki oyo abundisa ki ba Philistin. Tangu nyoso David azako tele mazo sala ba explore wana et toucha ki motema ya roi et attira ki attention ya roi. Roi yo ki sango ya David. Roi moni makambu David azo sal. Roi bandi koluka ayeba. Mwana oyo azaya nani. Azalaka wipe. Awuti wipe. Bon memelanga ye. Na mona David. Na yoka ye. Na yeba ye. Bien aimé mukolo oyo David ayaki maintenant na présence ya roi. Bible lobi ete tangu David a silisi ko solola na roi. Na mbala moko motema ya Jonathan. Oyo azalaki prince. Mwana ya Saul, motema ya Jonathan et s'attaché na David. Jonathan a sepeli na David. Jonathan a lingi David lokola amilinga ka ye moko. Jonathan a zui manto na ye royal a latisi David. Jonathan a zui bilamba na ye a pesi David. Jonathan a zui epe na ye, a zui arc na ye, a zui ceinture na ye a latisi David. Papa ya Jonathan a tali David a sepeli na ye. Alobi ete na retenir yo na palais royal. Yo ko kende lisu se pa ya papa na yo teme yo ko vanda awa esika moko na biso. Bien aimé, zambe na lola azo talisa yo via David. Azo talisa yo koma David a trouvé faveur na ndaku na palais royal. Lelo toko yi koloba ete se l'éternel des armées. Se Jésus Christ de Nazareth. Oye azali le fils de Dieu vivant. Oye azali okola Jonathan parce que Jonathan a koufa. Mais Jésus Christ est vivant.
vivant. L'Éternel est vivant. Bien-aimé, poète David, azo grâce oyo, azo faveur oyo na palais royal. Bible le bien était David a telemaki, a combattaki Goliath. David a telemaki, a défendaki le nom de l'Éternel. David a telemaki, a sauvaki Israël. Bien-aimé, nini oyo salaka na présence ya Nzambe. Nini oyo salaka na sela mabele oyo oyo eza ete lola batalio bayoki esengo na motema. David makamba bandai ko sala, mokonzi ayoka ki sango a David, amoni makambo a David, etire attention ya roi. Bien aimé, Nzambe na lola atia ba talent kati na biso. Nzambe atia connaissance, atia force, atia autorité, atia esprit na ye kati na biso. Na tango nyoso yo za mwa na Nzambe, kati na yo Nzambe aza ko espere, eloko moko ya malamu. Azo zela yo osalika moko ya malamu, oye ko atire attention na ye. Oye ko tala ye talobi ete ya solo. Oye wana aza nani, mwana wana aza ya nani, mama wana aza ya faminin, mutu oye asali nini. Bien aimé, likambo nyoso yo zo sa na sena mabele, Nzambe na lola aza komona. Tango yo zo sala ya malamu, pona intere ya royaume ya Nzambe, pona intere ete oza ko sala pona ba amen, ya Jésus Christ eza la sauve, pona libota na yo, bana na yo baza la sauve, lokola David, ayoka ki souci ya mboka na ye, a telema ki azo kombatre, a telema ki azo defendre le nom de l'Éternel. Tango Filiste aza ko injirye, aza ko se leve, David ya telemi ete okoyi ko insulte le Dieu d'Israël ete. Bien aimé, nini oyo yo nanga tozo sana sena mabele, o tokoyi ko telema lelo tozo deklare, esika ba mechant bazo telema baza ko finga, esika ba mechant bazo sala mabe, esika ba okultiste ba sorcier ba sataniste bazo sala mabe, nini oyo yo zo sala en tant que enfant de Dieu sur la terre, oyo lola ba sepela na yo, oyo lola ba loba ete oyo azali ya biso, esika batu baza ko iba ya iba kate, esika batu bazo kosa ya kosa kate, esika batu bazo neglige ya zo ganye ba am, esika batu ba lali ya lamu ki azo priye. Bien aimé, Nzambe aza kotal, lelo azo la kisayo histoire ya David. Bible le bi ete tangu David aye na kati ya ndaku ya roi, ndenge yonanga ito ye na presence ya le roi de roi maintenant, tozali convoqué par l'esprit de l'Éternel, oyo abengi yo na tango oza na presence ya le roi de roi. Bible le bi ete David aye, tangu ya aza kosolola epai ya roi, peut-être bazo tuna ye esika ya outi, peut-être bazo tuna ye nine leki na guerre, David azo pe sa rapport. Bible le bi ete motema ya Jonathan e komi attaché na David. Bien aimé, na bolamu na yo, e ko sala ete Seigneur Jésus-Christ azala attaché. Seigneur Jésus-Christ akangama na yo, alinga yo, apona yo, okoma ya ye. Sur la croix de Golgotha, Yesu apesa ki biso gloire na ye. Tomoni awa Bible lobi ete Jonathan alongoli manto na ye. Tangu ya kalaba prince babane ko lata manto. Manto na soki o lati yango esika nyonso zo kende bakoyeba ete oyo azali prince. Mena tango wana Jonathan alongoli manto, alati si David, akomi si epe prince, alongoli ceinture, yaba prince alati si ye. Bien aimé, Yesu alati sa yo gloire na ye, Yesu alati sa yo identité na ye, Yesu apesa yo nyoso. Bible lobi ete asali même alliance na David. Seigneur Jésus asali alliance na nzela ya makila na ye, aponi biso, alobi ete ya azali Nzambe na biso, biso tozali pep na ye, to komi moko kati na ye, ndenge motema ya Jonathan e koma ki attaché e pa ya David, paske David azala ki malamu na miso Nzambe, paske David atosa ki, paske David asala ki makambo ya malamu, oye simba ki motema ya prince, oye simba ki motema ya roi. Bien aimé, tika ete na vi na yo, na mokolo ya lelo, o sepeli sa Nzambe, na ebite, pourquoi Nzambe aza ko yebisa biso lisolo oyo? Mais Nzambe na lola azo benga yo. Peut-être a tia talan moko kati na yo, yo garde yango. Lola baza na posa ba celebre yo, mais yo garde kimia. Peut-être Nzambe azo tala yo, esika yo zali. Il fallo telema o defendre bana na yo, o defendre mobali na yo, bande kona yo, mwasi na yo. O telema o glorifier le nom de l'Éternel, mais yo vandi kimia. Peut-être po so salaki yango, le lwe zamo.
mokolo na yo. Oyo Seigneur Jésus azoya kati na biso. Bible lobi ete roi alobi na David okozonga lisusu na famille na yo te. Ozotika la au. Bien-aimé tangu nzambe akosepela na yo, vina yo eza susu kontrole na ba jan ya famite, na ba membre ya famite, okomi contrôlé par les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Au demeurer maintenant la présence y en Zambé. Mon côté à quoi côté les mains. Ne comme mon côté à David. Parrain à David et à Téléma quitté. Aïe à côté le malobi bo pesa biso moi en abisso. Toye ko zoye bozan à droite et à ko kangaye. Parce que le roi a décidé. Bien aimé, ce qui Nzambe a décidé. A tia yo na cour royale na ye. Ce qui Nzambe a décidé. Yo ko liana mesa na ye. Ce qui Nzambe a décidé. Nani ako telema azala tata mwasi, azala noko, azala yaya, azala leki, oya ko yako reklame aloba ete bobi misaye na gloire wana, bobi misaye na nkembo wana, bobi misaye na esengo wana, bobi misaye na vi wana mokote, yangwana tika ete to sal, oye zali ya malamu na miso na Nzambe, oye ko sepelisa Nzambe, oye ko sepelisa pe batu na sena mabele. Bible lobi ete David a trouva ki grâce kaka epa ya Saul te, kaka epa ya Jonathan te, meme ba serviteur ya Saul, ba sepela ki na David. Meme peple mobimba, mboka mobimba, ba sepela ki na David. So ki David a kebi tumbatango ako zong, ba si ba telemi, ba bandiko yemba po na David. Bien eme, tika ete sika yo zali, ba celebre yo a cause de l'Éternel, a cause ya bolamu na yo, a cause ya comportement na yo, a cause ya nyoso o yo ko sal, kombo na Yesu ezala glorifié. Lola eko reconnaître yo, ma belle pe eko pambola yo. Zamba pambola yo bisika nyoso o yo zwami na kombo na Yesu Christo Nazareth. Sika ngana sukaka, yondo swaka releve yo kumama. Molongoli na soni, molongoli na mawa yo kumama. Na kote mwanye, ozali Nzambe yo kumama. Oza okozala na bomoi na ngai Yesu nga na kote mwanye yo. Yaya Yesu oyo kaka. Mama lelele, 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 mama Oza okozala na bomoi na ngai Yesu nga na kote mwanye yo. Yaya Yesu oyo kaka, mama lelele.